Allô, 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 bonjour, allô, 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 bonjour. Kaka ninga na ba keba na bo benga ba mama bo benga ba papa. Émission na biso yango ya bandi popo nous pour le mariage ensemble, c'est vraiment mamelia nitu na sepeli mingi na ba retour na bino ba émission sur toute l'équipe Mikolo ninga boza ko benga nga ndeboza ko komela nga. En tout cas, merci beaucoup pour essayer nga za la kaso ki bino botalinga. Ninga na lo ba kata 5 personnes kaka ba talanga, 3 personnes ba sala makambo na lobby, yango ndeza ke sema mote mananga. Pour na lo ba tout le temps. Émission popo nous pour le mariage, les ara ya ko bibisa te, mais ara ya ko bungisa. Eh bwe, abari Mko wazima, mko wazuri, niandikie kama mko vizuri, kama mko wazima, hein? Faites-moi savoir si vous allez bien. Moi de mon côté, ça va, Dieu fait grâce. Nzamba za na biso, nzamba za ko batela, toza en bonne santé, famille ça va, kimia ezali en tout cas na pesi nzambe. Merci. Merci na bino surtout de vos disposants na bino pona ko landa monsieur maman Eliane tout. Merci na surtout bi. Allô, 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 bonjour. Bana bo benga ba maman bo benga ba papa. Merci na bino de vos disposants attend na bino pona ko talanga. Bo def sanga miss na bino pona ko talanga, matoi pona osani ko yoka na. Alors, ngana lobi. Merci, je ne peux que vous dire merci. Na pesa bino ni. Na zelo ko pesa bino. Ça n'a pas été c'était Mikolo. Nazo sepe la nabino. Na moni ba boné n'inge bo bakisami. Et zo salanga plaisir. Zo salanga bien la sepe. En tout cas, la piscine de vraiment. Merci beaucoup. Toza la maçon n'abissa ko sande te mesana ko sola na ebe emisyon n'abissa ya prepare nous pour le mariage. Na le baraki emisyon prepare nous pour le mariage. Zara pona ko bebi sate. Mais zala kande pona ko bongi sa. Biso to lo baka du vrai du vécu. Makambo eza ko leka. Na mokili yonne makambo to saka ni to lo baka. But ya emisyon ya mama Elia ni tu. Ezara pona ko prepare. Ba jen ou ba ou ki na kata mabala. Ko pe sa ba mo konsey. E pui pona ko basa son un plus. Na ba ou ba sa deja na kati ya. Nda ku ya mabala. Ya onne zara but ya emisyon mama Elia ni tu. Et monsieur Nanga, il s'est pas compte à rendre été. Et monsieur Nanga, il s'est pas polémique été. Il s'est pas payé à ma buzz été. Merci à Bandeko, ma binga, ma bise. Non, maman, il y a ni tout. N'y a ni au baquet, ma buzz. Non, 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 non. Ma camoune, c'est toujours le camicolo, yo. Ils ont vraiment concerné émission parce que toi tu parles du mariage donc ils ont vraiment est concerné pour ça émission ayo et on a vu vraiment merci parce que vous avez vraiment attentionné n'importe pour ça botalaka ni sur maman il y a ni tout le bac à vous avez répété les mots de maman il y a ni tout n'ayez pas émission ayo nga mona ko ubana ko détail ya mo vraiment bien en tout cas merci pour ça na moni pour ça que oui bon répondre vraiment présent pour na botala émission ya maman il y a ni tout préparant pour le mariage. Le lo nazo ki dokolobe la mingi mibali parce que makambo ozo renye mikolo za mikamu ya mibali ndenge ni mibali banyo ko la kabasi ndenge ni mibali banyo ko la kabasi o mona mwasi yo bali oza ko nyoko la e mwasi na ona kati anda ko oza ko nyoko la e mama ya bana na oza ko nyoko la e molonga ni na yo o yo la teke alliance n'eglise o bi jusqu'à ce que la mort nous sépare je vais te chérir je vais te nini je vais te nini à la fin mwasi ya ndenge wana ta ko tena na kati anda ko okomi ko sani okomi ko nyokola ye, okomi ko beta ye, okomi ko finga ye, okomi ko tonga ye, eza bien te. Nga mama ilia nitu, naza muta kimia, na muta desordre te, na lingara desordre te, na lingi ndengi wana te. Voilà pourquoi na yeko apote kwa konsey na ngaye, na mibali, na bino ba papa. Ba papa, soko so bali mwasi, mwasa na komi eteni ya nzoto na yo. Soko so bali mwasi, mutu msa ko bala mwasi, mwasa za mwana mke, ya za mkolo. Me aparti na yo, mokoko, okoki ko edike mwasi na yo. Mobali nyoso a edika ka mwasi na ye, Nenga oya lingi c'est vrai moi ça quoi que une éducation papa ba parents naye azana nenga ba éduquer ye mais mon bali mususu mon kita mususu loko boyi yo linga ngote osa nini okokipe ko éduquer moi sina yo selon yo selon ndenge yo o lingi mi bali ya kofinga basi boti kama kama kofinga basi za malamu te mitema ya basi soko zo leleza ka bien te kozo kisa motema ya mama ya malamu te kozo kisa motema ya moi si eza bien te ko linga ka kolela ya moi si te bible lobi balo ba mabe pona yo ba kutona mabe te. Tant que vous finissez comme moi, si moi ça tique les yeux dans mon thème. Tant que vous bêtez comme moi, si moi ça tique les yeux dans mon thème. Vous connaissez moi c'est bon, vous êtes pela. À quoi que le bas flirte? Oui. A cause la kalinga kayo zo lingo poza mobali na ye. Mais er moko soka vanda kanisi ma bozo sala ye. Voilà pourquoi bozo mona makambo e komi ko bima lelo na monde le toza na Android, toza na internet. Voilà pourquoi makambo komi ko bima, moi ça vanda vandi, moi ça lingio. Mais elle m'a reçu effet à colère à sa dîner. Ah, bah, ah, bah,
makamu na internet. Boti kakonyoka yongona lobaki na bino kim. Bana ya poto, boti kako bala mi balo ba utaka na fake precisement na Congo. Boti kabango na zako loba air nyoso. Boti keza nde kumwa komela yunga na WhatsApp. Mama ilia nito beti mabe, nga bina beti mabe. Sika nga beta abale, pona beta mabe. Nga na hibika mambola, baba mbolo. Kosa ba makabu na ngai. Kosa ba ba minzo na ngana ba bite kutukuna ba pondu. Kwa beta wana zo ba, na beti nini. Ote mama beti mabe. Pourquoi yo olobike mi ba basi batika ko bala mbela afrique ba bala ka mbela poto nga na répondre nga papa parce que boza ba profiteur boza ba escroc mais na kosite mi bala ba uta afrique sont des escrocs ba des profiteurs mi bala ba uta afrique sont des gens en 40 ans oyo ko linga mosmo ba 35 ans c'est bon bino na bino ezo ke ne déjà maintenant boza ko uta afrique boza ko ko linga basi na poto boyi na ba lokuta ndenge na ndenge boyi ko kosa posa na besoin mukanda oza na besoin koza na abri oza na besoin koza na ndako vande ska mugo ya bien boza na lokuta biso toza ba mama viki toza ba mato ko linga ba na sokke ndanga na pasité voilà pourquoi mi kolona za ko telemela bino vraiment penza bana na ngabo fungola matoi na sepeli parce que ezo na bana ope ba binga ba bisinga mama il y a ni tout en tout cas na sepeli makasi na emission biki to tika obale bale mama mobali na za na ya afrique mama afinga kangai alors tamo solo li makamo na cheke emission to zota la bio mama opale kisi hein nga na bise ta le kisi te vando yo ka makambo zo loba abi mama na koma ka bona cheke ka emission ni bale afrique e komi ko traumatiser papa mama biso toza ba mama toza ko mona. Moi j'ai un service traiteur qui date de 12 ans. Na yebi makamu mingi le kana kati ya mabala ya batu parce que ba binga nga ba pesa nga ba rapo mama tala boy mama tala boy tala boy. Mingi ko mona mibale okako ba uta na Afrique bozo ko bala bana ba bote mina poto. Bana ba bote mina poto. Baza pe na mwa ndenge na bango ata ba panga ba opes education na ndako eba ke na école bazo rasu ya ndenge mususu. Biso kuna na Afrique to mesa mo likambo pa mbata ma. Ah na poto ba beta kate. Na Afrique, pona umuna kimibali Afrique ba mesana kubeta. Eza pena mususu ya bisinga. Mame ili ya nituga linga nangali bala nangaza na nibitumba. Tozo suwa na mobali nangali, to obunda su mobali nangali betinga. Wane komi yo, po yo sepe laka bongo mutu na mutu wazana nenge na ye. Yo sepe laka mobali nwa sanine, abeta yo, ayibisinga. Antuka, le monde, tru matata. Moto sala le monde, yozambe tata. Kita o katalika mwapi wema heba ate. Le monde, tru matata. Nzamba kitaka saa makamu, le monde za vraiment trop matata. Abisika mamo ili anitu, nga sepela kala nga, mobali nga beta nga, soa beti nga bonde li nga, po tukena le sakre, tukena msela kata makembe, so, wana na hoka abena sepela, wana komika muku de kote, komi siku ya yu. Mesiko tuzolo ba en general, na makamu amibali oba beta kabasi, basi yosu tuba li nga beta bango, teo, wana abisika nga babete, kweza ba fantasme, ne ba plaisir na ye. Popo mwana na ebisi bino ke mibali oba uta ka Afrique. Oyo musa na baba la comportement. Toke musika te. Tala nengo abeti mwasi. Tala nengo abeti mwasi. Ah na poto. Babeta na mwasi model wana te. Kobe tata mwambata mwako mibali koki nango. Oyo ba preuve. Iza malamu te. Mibali oba uta ka Afrique na zwa kolo baba profiteur. Bo fungo la matoyi. Bo fungo la misu bo yeba. Baza la profi na epsa bino baza na bolingo moko tango ba pesa kabino ba bolingo bo tika ko nyoko la mitema ya basi Natali awa ya momo alobi ke moi j'étais presque marié. Tu n'étais pas presque marié ya momo, tu étais marié. Po moi si bo vani na kiti ya sali kwafira bo mwisi suki ba lambi mujibu jibu ba lambi nzolua chulua beni opesi pe biuma na yo maputa ya mama opesi kostima papa mbongo po opesi sinjibaka. Timbalo no j'étais presque marié to vumusela mwana wa benda kajimalo djumujumuji comporter bibi be comportement mubikim bimpa to sikoyo mwana mwasi wana abotelo pena mwana boyebi ya mwaza nani mwana muka mwasi kitoko lokwa bombo tala ba favori mwana kitoko sikoyo tango so boti si tango so mi bali afrique ya momo mo bali afrique tango na lobike obeti mwana mwasi tango na biko opanko betete oboti si mwana mwasi. Après le bique, j'étais presque marié. Au boticien déjà, au tiki na mwana. Bino mi bali abaluba. Mi bali abaluba balingara mingite mwasi soka sa boti po azoye abalae. Siko tamu yo botisi mwana mwninga, au tiki na mwana. Po mtu mwusu ya koboko lela, utala pasi opesi mwana. Aboti aza jeune fi aboti. Yo tiki na mwana. Ye mwote metika lezo soufrir. Mwote mezo soufrir. Paske mwase babota na ya momo mwana. Azando yi na ngambu ina yebi. Ya yaga mem na ndaku nanga au. Na yebi mamane, na yebi papa na ye. Na yebi libota na mwobimba.
otiki ye na mwana po mutu muso ye kobala ye mosa zana bolingo no bolingo zana kacha motema yo tiki lena na yoki susu babandi kosela ba capture d'écran oh mama Elia nitu tala susu Elian a bimili susu alabi mwana kan États-Unis wana to chango kaka entre parenthèses parce que nana ba information na mala mutu na kolo batema kamo na o maîtriser te mi bali botika konyoko la mitema ya basi botika konyoko la bana basi eza bien te nde kono mo swa kena li azu mobali mobali penza bali ba vandi ba photo ezali ba video ezali o bali penza mwasi après le binango lobi o die madi de ne pas continuer sa famille n'a pas de problème elle même la qui a des qui a les problèmes alors c'est qui a les problèmes nzambe nini oyo oh les gens qui ont balayé moi c'est parce qu'on pense qu'ils aiment mais c'est précipité au balayé ok au balayé pour mon île ils sont soutés après nous sommes pensant le balayé au thé eh donc ils ont gagné tout le bagage gagné nous sommes allés visiter nani comment s'appelle nani coute yo bien stoppé nous sommes écoute à visiter Joseph à son nani Marie abi Marie abi Joseph ou alors ça m'oublie qu'ils disent mon nom Saint Esprit Zoyé au balayé moi ça y est pas qui me balite moi c'est qu'à vierge accueilli vacances c'est pas être tata moi c'est à zongi na zemi na mokumba mon bala kaba yo te nzambe mon kwa lubi abi non zoyé mais yo na tourna abi die ma abi sinza ma abi sinza kena sa nini n'avance pas le bon moni vraiment bo abi sanga takutu ba bébé spirituel peut baléke bébé bo abi sebino pe kamo boka o zongi makaka bo zongi makaka botika konyoko la mitema ya basi eza bien te oyo pe mususu wa uti pe lisusu awa suto yoko tala susu lobi lobi awa batine linga video na somo botika otine langa ba video ba bolumbu wa batu eza ba mali chance eza ba eza opote batu malheur batine linga su neni oh susu akati suki loko ya suki nina ebite na yalo bango suki nene nini eh mwa nabisa mobali nso maluma uji mwanza malo abundu be uji mwako ya kuja mwana baka shumushi mshinda wabu wachingani eh vraiment il y a des choses qu'on peut pas faire avec de maîtresse avec de fille comme ça il y a des choses qu'on fait seulement avec sa femme à la maison hein vidéo sur la tine de linga oh na la litem que cri vidéo nini oh maman il est venu tout à la vidéo vraiment oh il est passé nini yo passé na ba parents na yo n'engue pas tali yo moko leli oh yo garçon na biso comment les pénal c'est ce qui est kasongo hein kasongo solo wana attaque tout balobi au singi pardon ya leki nango po singi pardon oui au singi pardon mais image tikali na mitu ngala moni ya moti na moni image tikali na mutu ndenge image ya kabe tikala liti lelo ba image ya kabe kabe asi batinda biso kaba image ya kabe ya kaboy bana mbele baloba boza dangereux ya boza ka kindumba boy kindumba kala boza ko solanga ba mongo ti ba mongo bandumba ba mongo bandumba ba mongo bandumba bangala bandumba betala mbele baloba ndenge boza na kindumba tenta suba tu ba maluma bi vraiment hein kabe ya la ki biso a wote ko leka art je te lâcherai jamais je te lâche est-ce que peza solo kabe kabe ko lâcher pété hein ah on va ki je te lâche jamais on ne bi la ki ki jamais ko lâcher pété Herman ce qui poni soni boy makambo boy oui ba filmer ba publier c'est vrai mais pourquoi tu as fait ça déjà. Si ko tala ndongo zokisi, nazo ba lena zo ba mibalo bazokisa ka mitema ya basi. Tala ndongo zokisi motai pare ki ta femme elle est enceinte. Moi je ne te juge pas, j'ai juste aimé la vidéo. Parce que j'ai vu la vidéo me l'a envoyé. Maintenant une femme enceinte, oyaza ko tala makabobo eza po apo ta prématuré ou bien kanga ma pe matango ba pousser moi na bia sa ni. Toi même tu as dit que ton père il a pleuré. Mais voilà. A kole la tene nge nini papa kole la tene nge komona makambo boye mwana. To boye te la mure ta vegle. Me mwa se aza na kata nda kuna yote. Mwa se aza ya libanda. Oye bi bondi balia kana nzu mwana yo lili. Eh! No. Atayo moko. Sani wana yo le mboli wana. Sani wana yo le. Oye bi batu bondi balia kana sani wana. Ah! Ah non! C'est inacceptable. Bato balira na sani wana yebi bango. Mais na moni bato bandeko no bazu par na yo mingi ya te asingi pardon botika. Mais o ya bete kika mwa si ye pardon na ye legite ye fo ba crucifié kaka ba boma ye kaka. Bobo ma ye kaka. Zwa ye bo ma ye ba boma ye kaka. Ya beta ki. Oui.
C'est vrai. Abetaki. Tout le monde batrace abetaki. Si ko yo le la sani, oyo batunya soto ba le laka. Oyo libota na yo moni, yo kutu babete ke na chambre basaki ba ngomi bale. E bon yo le na sani, batunya soto ba leaka. Libota na yo moni. Fami na yo ba moni. Fami ya mwasi. Papa, ata ba limbi si yo. Bako limbi si yo kaka yalo. Yalo, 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 yalo. Yango na za ko loba. Ke bo tika makamo ko bengi sa mi bali na Kongo. Mo bali fo aluka mbongo wa bala mwasi. Pona ni boza mawate, mwasi a bali yo, mwasi a memyo na poto, mwasi a pesyo mukanda. Me yo elu kwa malama osa nini, oki kule na sanyo batu sotu bali laka. Ah! No, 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 no. Bondi minga tala semeke mbali bazaka fidel te. Bondi minga? Baluba, te baluba ba mburu, na yemba ki a honte mbote. Papa a douso mousu kona na seke mbile emisyon avek 9 femmes a la maison. 9! A la maison, 9 femmes s'il vous plaît. Kala ki ndumbe zaka ya ba mongo. Pesi mbote na vye na nga di londole. Ya domtini makenja. Nzo kande baluba mi bala baluba waka. Nga na yi baluba yi baluba baluba zaka. Te, no, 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 no. Boke tre lon, hein. Boke tre lon. Bo tika ko nyeo ko la mitema ya basi. Bo tika ko pesa basi mitema basi. Bino pe basi etea. Bo tika ko bala mi bali bazo uta na kongo. Naza ko loba. Je die, je repete. Naza memu ko ganga. Va onde bo kina olo babo. Nde ko ganga na nganyo sutu ya ngo wana. Ko ganga na nganyo sinde bo kina olo babo. Fonsh, nde na olo babo. Antuka na osa ntike nazo ganga. Nazo ganga nde na olo babo. Bo tika ko bala mi bali ba uta ka frik. Mi bali bazana poto. So komunike a oso tulina yo. Ko kende ko luka na kisha sa ter? Luka luka nuka ka awa oko zwa na yo. O ya sa koumina mwa mentalite a poto. Asa mesani poto. Asa vada deja na poto. Asa ibi mwa mentalite a poto za kaboye. Babi tara mwa site. Mwa se fo ko dorlote ye. Mwa se fo ko lenge la ye. He? Nazo peki sabi no? A nazo peki sabi no na osa ama be? Botika mi bali Afrik. Mi bali a Kongo botika. Kobeta basika abango. Kobala mwasi. Abali mwasi. Oh, j'étais presque marié. Obali mwasi, mais j'étais presque marié. Pourtant, osa marié. J'étais presque marié. Kaka abango. Kwaya kakole na sanyo badon sotou bali a kaka. Voilà pourquoi na FC Biloni. Ba mama bo la nanga bien. Na loba ki boye. Ke, mi bali ba outa afiki. Ba nan ba bolingo ba pesa rabani ba koto yo. Mwen ba nan ba koto ba tra trop feble. Ba nan ba koto yo ba linga bolingo. Dukwa ba linga bolingo. Kongole pe na makila na ye. Et l'autre, il y a un bolingo qui est kat na ye. Ko kongole po suko tali, basa bikolo moso, moi, je pense que moi, je faisais Cameroun. Eh, ha, ma mère, moi, j'aime les Congolais. Tu sais, depuis que moi, j'ai goûté les Congolais, j'ai plus les Camerounais. Je touche plus aux Camerounais. C'est les Congolais là. Ah, mon mari là. Si je le vois seulement avec une femme congolaise, moi, je le tue. Je vais le tuer. Ah, mon Congolais là, moi, ma famille, personne n'a voulu que j'épouse un Congolais. Mais depuis moi-même là, quand je l'ai goûté là, je suis resté avec lui là. Ah là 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 là, il est super, il est super. J'ai goûté Camerounais, j'ai goûté Ivoirien, j'ai goûté Centrafricain. Congolais meilleur, Congolais, ils sont le meilleur. Si Koboyo, comme il dit, Baba meilleur. Si Koyo, Zomo, c'est quoi Ivoirien? Liana Sani, Nenge, Oyo, ne comme Balu, elle est Sani. Kaleb Tukebana. Salam, salam. Mon ami Caleb. Tu as du travail, hein? Papa est lombé sous carré, n'a pas son bote. N'a pas qu'il passe place aux papa est lombé. Ou qui vraiment passe. Bon, moi, pourquoi pas la biso? Bah, quand on a la batoune, baba, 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 escroc. Ma cambo. Ce qui a passé ça, il m'a allé dans ça. Et si li. Bon, moi, pourquoi pas la bacan à la escroc, oh? Yango, yango mouna ba bing sa na poto, ba pe sa ba mi kanda na facilité, naza contre te, na komi contre, po naza ko mouna ma be o yo boza ko sa la ba mou, yango e revolte nga, na koma contre, mi ba lue ba outa ka friki, po ba ba la ba na poto, ba no ba bote mi na poto, topi ba no ba koli na poto, po na comportement, parce que, ce ki bosu bosu ba na wana, bo vanda ka fidèle te, bo vanda ka na bango bien te, bo ebi ko maltraite bango, bo ebi ko bebi se bango, ti o mouna ke jour, o mouna ke non, ozaki na mutu no oyo tika ki osali nini oki obali okolo ka porte komika abana koto yo na yoka makambwa ah mère mame li antika bana koto yo ah ba salite basukola bien te ah mame li an mama ni mona hay bolamba te mwana ngo ah mwana ngo salite mama ah mwana ngo ta kata kata ba oba o rien donc ah
ah ma peka solo mama ah munoko solo ba rezo ba mimela kanga ka yangwana za ma peka solo aza munoko solo aza nzoto solo e bola mate e biboete aza propreté nde ba rezo ba yakana ngo aza ma peka solo aza munoko solo e bola mate aza propreté metango ko lia na sono ko bosa na ke sani na yone za salita skola ngo biente au bon sens que ça nous on est rassasié parce qu'on a mal monté parce qu'on en a besoin et le comoko mi balé à qui ni ba garçon ben parce que c'est la base mon on a modèle nios parce que boy bisanga muto lié na sani nenge wana tama au sens la embo au pimela est à copé ça y est pour ça ni basi ba vendol ça ni très bien à copé ça au boy attends quoi hésiter t'as fidélité parce que l'on a pour la base pour la mibalité. Fidélité parce que l'on a pour la base pour la mibalité. Car la base n'est pas la fidèle, mais elle est la fidélité. Comment beaucoup se comporter, boy? Hein? N'a la bimi victime et écolo. La bimi victime. Maman, il y a des gens qui ont des gens. Mais pas comme on dit que c'est un peu de gens. Quand on dit que c'est un peu victime et ectine n'a pas. Il y a un moment. Mouluba, wakwitu. Presque marié. Ok, na kalambaye, Dieu m'a imposé le silence. Ok, na kasongo, ekolo na nga pe kaka. Ok, na kabeya, kaka pe ekolo na ngaye. Et puis, baba ki selinga lisusu Michel Bakenda. Na koma ki angwa paske, ba moutu apesa ki ngaye makambako. Ba kombo na bino moutu abe, inga zako se plen. Moutu teme batu. Na mida mwimbe le baluba. Et puis, batengbile so o 5 to tenga baluba na baluba bo ipsana. Siko. Est-ce que ba kosi ki ndumba kalezaka ya ba mongo ya ba dilondole. Elongo ya ba mongo commander ya boye. Ya bino le kisi botika mambo linga ba. Bino botika ko linga ba musicien. Musicien bonga na mosa za mobulu. Muto teta bonga na mosa za mobulu. Musicien azale mosa na ya mobulu ba vivaka ba sa ki mobulu na bango ensemble. Boyina posa meme, ah, papa le moloto la muka, mokile komi na suka, sote masumu potango yesu wako zonga akende na yo, yaka mwana nzambe, ozala, mi batela, sote masumu potango yesu wako zonga akende na yo, Papa le moloto la muka. Papa le moloto la muka. Aya ko mona mokili nenge komi. Koto j'étais presque marié. Koto fimbo abakanje pay. Koto je te lâcherai jamais. Koto mususu alia na sani. Koto susu. Erike. Non. Balabi fo différence za na ba oba sambe. La ba oba sambe la te différence fo ezala. Différence fo ezala. Naba oba sambe laka, naba oba sambe laka. Te misoto vana nabiso na ban. Ata na mili masanga, na vana kana na ban. Ata na bini nanga, tro matata na vana kana ban. Me yu muto te yaka, tu na pa droit ya kosa la makambo, nga muto vana osala. Petete nga muto vana na ban, nanu na komi na nivou na yote. Me siko bolo ba nanu bino moko. Bolo ba o, mame lia nitu, soki bo mouni ba komo na bango. Paske, ba to ba benga kinga, ba tangi ba komo na bango. Yana mi bali katre. Babé, il a parlé, maman, il est moins belle à Balouba. Au moins, il est moins belle à Balouba. Et puis, ma camoufle, pour ça, il paye à ma bé. N'a pas de la pébino n'engéni, le mot boy, ça. N'a pas de la bino wapi. N'a pas de la wapi. N'a pas de la wapi. J'étais presque marié. Ma photo est allée, moi, Nazana, ignorant. Koto, film, babakanta. Koto, yo, babé, au moins, koyem, moutamoukili. N'a pas de la moutamoukili. Sortait au milieu d'eux. Quand il y a un peu de temps, il y a un peu de temps. Il assemble la casse d'étiquette, il y a un centre, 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 il y a un centre. Pour battre, il y a un peu de temps, il y a un centre. Mais ce qui est un peu de temps, il y a un peu de message, éducateur de masse. Il y a un peu de temps, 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 il y a un peu de temps. Pour toi, il y a un peu de temps. Ah, là, ok, là, le soir, pour te dire, ah, là, le pasteur, on a mis ça, tika. On a fait pasteur, mouta bête, ramos, na yende, mwana, et tika, li, kole, li, bela. Le lom, a kambo, et salami, bo, lobi, et koza la passe, mais passe, na biso, et kola, kabiso, sur la peau. Et salami, le lom, et kotika la passe, mais passe, na biso, et kola, kabiso. Ma kambo, yobandeko, boko, repare, mon denge, nini, je ne sais pas.
makambo mukile lukumi na ba image na muni frère kuna frère na benga kayote tokutana no boye na konsa ma minzungu to sala emission ah maman moni ba emission ah mikolo na lingole kala ba emission te olingole ka ba emission te OK siko aba kangozo bina Eric na osala no emission ke dobine la Eric wa peleki obina suye suto ko bina la Eric j'ai rien contre monsieur Eric pour na bina na pite mais frère osa personnage public je peux me permettre à koloba sérieux parce que aux en public dans la koloba sérieux tout comme les nabo van appel dans lobby sur Macron pour ça public personnage public na koloba sérieux président la monsieur Etienne Tshisekedi eh pas Tshisekedi akufa na déjà eh pas Tshisekedi ça akufa dit bon pas Tshisekedi pas ton âme l'amour est au moins la makambo elle kala mokili at pas Tshisekedi pas Tshisekedi so moins que faut l'amour au moins bano ya nini progeniture na wala ndenge kolo umona makambo basali na mukili na mukolo alelo makambo bango basali eh progeniture na ndenge kolo na yo ya otala makambo basali na mukili mususu aliye na sani mususu abeti mwasi mususu je te lâcherai jamais mususu je te presque marié mususu kuna asambelaka abandiko sani ni koyembela Eric na kubina na kubina kubina na koyembela Eric progeniture ya papa Etienne Tshisekedi ya ekolo na ye etini na ye ongala bimi victime bana na kasi boza ko landa bien zoka pourquoi to sala ba rapporté a bana ya mibali babota ma awa bana mibali babota ma awa bana ka basi babota afrique te ata jeune fille outi na afrique o mona te mona bota ma na poto aba la jeune fille outi na afrique non kaka bana o babota mi na poto ya basi bino ni bobala ka mibali babota na afrique po bali ka na kati ya sani yango wana yango bozo tumba mourine mwana apo bazo décevoir bino botika bolinga bango li susute mama Eliane nitu votre deuxième mama votre marraine a peki sibino bolinga bango susute botika bango bazo ya kozwa kabino ka mikanda nazala ka ba milio na la yebi bango ba escro mon ami kalep tukeba na yebi ko sepela te m'en fou ba escro na yebi bango bien ndenga sana yale na sani koto kote kuna pa ki yale na sani mususu kote kuna kila sana muna muno komi rouge bo comprendre te muto yo ane malate muno koma rouge muno komi rouge parce que akenda volia ali ka ba sani par ci par là sani wana yo lia wana Antoine di parler la kyam sani wana yo lia ki André parler la kyam sani yo lia ki ngope donc non trop c'est trop et ça na ba image mususu ki ti non bo sa l'attention. En fait, il y a que ça, attention, mais bon guama. Ben, tu vas pas espérer. Pour n'avoir pas su que n'était pas antenne, on a beaucoup fait là. Si on va lui dire, mais monsieur, bien, ce qui est normal, tout ça, moins t'es. Ben, jeune fille, là. Botika, koba, la mi-bal, le baoutre en Afrique. Baza, ba escro, ba skoloki. Nazo c'est pela parce que c'est la ba jeune fille ba bébé maman fou moi ni biso misu. Jeune fille moi c'est binga maman. Na comment qui presque na ko ni malibala na mobali ka outa Afrique. To sa la mariage pour na sa nini na pese mukanda na bi jamais. Na on peut sauter. Ko pese a été. Pour ce ko pese o ya tika ki wana. Pour ne pas y avoir de gens qui ont été tika. Oh, y a tika qui ont été en train de se faire. Je ne sais pas si vous avez été en train de se faire. Pour moi, déjà, comme elle a dit, maman, il y a un peu de temps. Mais il y a un peu de temps parce que vous avez été en train de se faire. Vous avez été ke mukanana ya pesa ki yo otika ete poke zo mwasi mususu la sa va me mingi parce que nazana ba rapport mingi nazana ngo ezaka ke bolingani bobalani lobi bokabwani bo divorcer ok bala mwasi mususu ou bien soko se osi yango obanu ke nikini pamba bando kozonga kishasa pamba pona sani ni kokuta na ozaka na ye apatia kishasa kuna botie mwana o deklare mwana poko lukanzela aya me yango nabike botika konyoko la mitema ya bana basi bandeko liwa ezo pona su achete ya muta kukola la lamuki tepo mote matel metondi na ba problem mote metondi muta pike kriza sani ni akufi susi ya bolingo susi ya kuya bolingo zala kanzoka pasi boye eli kikutu sango ya liwa ya papato ya mama loko muna bisengo na zona libalo yo eko mipenzela ya mbota mape ya liwa nanga osuko limaboko osundo linga na balabala wambrase nga mbala suko pesinga beze ya jidae hey.
Souci à quoi ya bolingo eleki, sangwaliwa to ya tata to ya mama. L'amour est plus fort que la mort. Souci à quoi ya bolingo. Ha, eleki sangwaliwa ya tata to ya mama. Papa koko koufa, mama koko koufa. Mettons aux amours, au moins à ma tanga, ceux qui ont se koufé là, aux amours mariés. Bon, tu n'as copié, n'a dit n'a l'an de la vie, n'a pas de la vie. Si vous avez moi si à mon tour, les balles, mon balle n'a pas de la ta papa, toi, coufé la ta maman. Tant que vous avez bien, vous avez soutenu, vous avez soutenu, et moi, vous avez dit papa, coufé, à vous, c'est la maman, coufé, parce que vous avez dit, n'a pas de la vie. Parce que papa, ton maman, vous avez déjà tant moulaï, ou comment vous avez dit, vous avez dit, alors, affection, c'est le côté ma casse. Et l'on aura moins que à vos parents. Dina l'an de la vie, ma comme n'a So ki, mwa si akufeli papa to mama ka ninga na bi vice versa. Ana mobali sa ka mwono vandi bo mobali nanga ye. E famia mobali nanga ba ye. E mwono bo sa na ki na kufeli. Me bolingo te, bolingo. Souci ya bolingo, si la ka na mwoto a pese ki yango. To e si la ka, bolingo, souci ya mobali, ya bolingo. So za deception d'amour ya mobali. E si la ka na mobali mousousu, to e si la na mwase mousousu. Bako ki ko konselo ata na papa na yo, ata na mama pa n'importe ki. Et si matin, quand on monte à peser souci wana dans le molo souci wana, ceux qui a le molo yamote, mon bali mon souci a kolinga dans le molo souci wana, ou bien moi c'est mon souci qui ne kolinga, yenda kolongo la yo souci wana pour bolingo va remplacer encore pour na bolingo. Na quand c'est na komi na souka pour na lelo, na singi kana bino bande kona ngai maman il y a ni tunde kona bino, ya moi si, na haya na bino, na zaya na ya na ya momo sur ta grande sœur, maïe kalama sur ta grande sœur, kabeya sur ta grande sœur. Kasongo, sur ta grande sœur, kasongo to koza, ya musika koutu, bakenda, sur ta grande sœur, donna zaya anabino, ya etini anabino, je suis votre grande sœur. Nazaya anabino, je me permets qu'on bina bakombo, nazo pesa bino respect, na manke bino respecte, nazo ko respecte bino. Comme ba frère nanga, nazo ko respecte bino ko ba ouen de diete, ne ba kosa ne touche, ma pe nazo ouen, bino ko bazo ba ouen te, yo touche pa mou ouen te, mamba ouen a ouzate, je vous respecte que ba être humain, mais pas tant que basali nzambe ba umbu ya nzambe ndebo benga po ngana mu umbu nzambe te me na za mwana nzambe bino boza ba umbu nzambe me boza po kosala ki bumbu mo bien te me ngane na za mwana nzambe me na mu umbu nzambe te botika makamboyo boza ba éducateur de masse et le koni ni bolak sana mokili bota la biso etini na ngai école komi ko finga mapona bino po na za école moko na bino ba coup de fil komi ko landanga ba coup de fil komi alpha bumbika benga nga mabe omonite talaboye oya benga nga boye mabe omonite talaboye jise kala la kuto oya ma su telephone nga te poso kina bengi kaka talabande konoka ah mamu mamu na sala nenge ni na bande ko ngoya nga bota la passe bo pesi ba tu france ba tabino moko bat oye bo sali ba buzz ba bombe ba déception école kaka moko baloba te batu baloba te batu baza na droit koloba boza ba personnage public batu baza pe na droit koloba boka usinga soi na munoko na lusaka emission na ngaya bubuto na bien na petenye sele na zo ganga voa oboka ko ganga na ngani so yango na zo ganga vraiment ngai mesela boite ngazaka na muta douceur na muta oganga te mais